Prince Babi akatana na Vodacom Best mpo na mabe ya mama. Oyebi te ke baartiste mosusu bakotiza te na makambo ya Prince Babi. Explique nani. Nga nakende mpe artiste moko pour ne pas citer kombo, naloba te mpo nakomise mwa ja aloba mpenza ke ya kosoutenir mwana Manike te mpo afingaka ye, mais eza bénéfique te mpo na carrière ya mwana. Yokanisi Prince Babi atia se révoltaki, akoma oyemba ba ki ba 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 regarde moi ya Ferre, parce que comprenait que maman na bango akomisaka ye mal aimé par artiste Fally. Vraiment, pour ta question, nga premièrement, babiloko ndeti ya bagenre wana, namona yango manque à respect, manque à respect à l'égard ya icône ya musique ya Congo. Yango lelo oyo baKoffi Olomide bazomérite barespect, bazomérite barespect yango. Bakonzi na biso, il faut koprotégeaka baartiste musicien oyo bazomérite protection, parce que lelo déjà ntango ozoya ko critiquer to koinsulte Koffi Olomide to kotenir bapropos moko oyo so batuni oyo bapreuve eza te, faut koyebaki oza devant ya ambassadeur culturel ya mboka. Bato bapesa ye titre ambassadeur culturel eza baautorité congolais. Basimba. Oza comprendre? Alinga napesi Sandra na bambo. Ocomprendre? Lelo oyo, lelo oyo ntango ozoya kocritiquer Koffi Olomide oyo aza père de famille, aza na bana na mwasi na bacharge oyo gouvernement congolais, Congo nde epesa ye charge ya ambassadeur culturel, nga na omona yango gouvernement eprotéger bavaleur te, parce que Koffi Olomide aza valeur ajoutée. Koffi Olomide aza valeur ajoutée. Nga na bi po azocritiquer Koffi Olomide. Po azocritiquer Koffi Olomide te, po azo Mais automisa mo critique. Po azofalsifier, parce que so bamemi ye devant justice, akobimisa bapreuve makambo azoloba te. Longue jambe, préparé kosamba nanga. Luka déjà avocat lite ya kanda, luka déjà avocat kindingu, luka avocat leader napesa avocat makasi, parce que je vais te faire couler bainjure na yo nyonso. Naza nango oremarka teke to bofinga na finga bino te. Nazali na besoin bapreuve yo. Ifo bimisa émission nga na finga yo. Non, bino nyonso ifo bokangama ekoapprendre bato mosusu ke so ofingi Maniki, okangi so tokende yango sikoyo bongo. Nga naa na bana bakoli, naa na bokilo, naa na babokilo, naza na basi mingi. Mon mari a une famille, bana na nga bakendaka classe, ils ont des amis, baami na bango place bakomona ana na ndako moko boye, baomona ofinga mama kaleso, mama na ye. Longue jambe, je vais te faire couler. Zala makasi et puis zala na mbongo. Yo kuna oyokelo vrai mawa mpona onyonga yo na olinga yo fort. Naoya semaine prochaine, bose préparer. Nasaka 2 semaines na Kinshasa, bakangi bino, tosali confrontation. Ntango bino bokema kala, ngai azongi poto. Affaire Manike oyo bato tu baotala biso, Manike déjà lancé message na ye ntango aoya Kinshasa uniquement mpona yo mozeki mingi finalité ya kanda fo bakanga bino. C'est par rapport à quoi? Bon, par rapport, nayebi te. Babiloko azomela na Saint Denis ya bandibu, nayebi te yango nde ezo mema ye na bakwiti ya Abi surtout yo akonyongolo fort, ayebi yo bien. Malheureusement, moto aza na ye affaire ayebi ye mpe bien. Ça veut dire bafrançais baloba eloko moko: mieux vaut un démon que tu connais qu'un ange que tu connais pas. Donc je pense C'est-à-dire na kati ya makambo ye ayebi yo. Très bien. Donc ngai nayebi na toa badémon, toyebani, toa badémon oyo toyebani. Courage, oyebi. Na ndeni? Yo ozomanke motu, ozofinga motu. Nazofinga motu te, nazocritiquer motu. Critique sikoyo ezalaka na déontologie. Yo oza na bapreuve oso babi sikoyo olakisaka Manike ase drogaka, olakisa? Na olakisa ebele, na olakisa ntina banganda. Kaka na banganda, preuve tangible oso oye olakisa motu ke o amela awa, oyebi eza preuve te. Preuve moko ekolakisa ke ye atiaka biloko oyo oloba. Naza na baémission oyo azolala pongi en pleine émission. Preuve yango wana. Yebaka Koffi Olomide akopoursuivre yo na justice. Ntango okóma devant justice, baosenga yo preuve oyo ezolakisaka Koffi Olomide alobaka avant travailler na Quartier Latin, abima na ye. Baosenga yo preuve wana. Asimba. Mais soki okozala na preuve te So tolinga langage wana olie, tokende mosika. Soki okozala na preuve te ke Koffi Olomide ayebisaka oyo asimba, okende prison Makala. Nakosela nini? Plainte wana. Azala la bienvenue na Kinshasa et surtout, mais je ne suis pas sûr ya koya po bayaka Kinshasa soki mode de vie na Kinshasa ezali bien. Yo oya Kinshasa Nani? Manike na Kinshasa bandeko kokemba makasi. Malgré Manique de John Tokos. Asouffra makasi. Bayebaka moto azovivre na place oyo alala, ndako oyo moto avandaka nde ocomprendre ke aovivre. Moto avandaka na studio azovivre nde. Bosco, bana nyonso to bavandaka. Balalaka wana ti mosusu na véranda. Mais je te dis la vérité, je te dis ce que je maîtrise. Bana ya Manike na Star le Roi Prince Babia. Misusu balala na véranda, mosusu na ndako, parce que ndako eza moke, ye fo balalaka ye nana. Donc parce que en réalité, Frank akosoutenir mwana Manike po Manike asala baémission, afinga Frank, atraité ye de tout sauf eloko te, azalaka pede. Ozo comprendre, fallait basoutenir te bato. Oyo basoutenaka bango wana. Bato basoutenir bazala ebele. Ba Robino mpe apesa mbongo, Maestro Fabrigas mpe apesa mbongo, Capuccino le Bogar mpe apesaka. Nani lisusu? Inos Bikutu, tobenga motu nde moyo ya bureau, aloba ye akosoutenir mwana Manike te, afingaka ye. Mais eza na baka. Eza na bakame na Congo te. Na Congo eza exception. Leader to abima na danseuse. Il y a des danseuses oyo batanga. Il y a des danseuses oyo baza bilanga ya baartiste. Moto oyo azofaire face na ye, ayebi ye, mon colonel de longue jambe, baptisé par ye moko. Nga na ye nini, blague te, vrai ombre na ye ngai. Epi ngai nayebi place okosimba ye po alela. Omo te na ye, nasimbi ye bo aleli. Nayebi place nakosimba yo po olela. Mais biloko ozomela na Saint Denis ya bandibu, contrôle yango, po biloko wana yaka makasi trop. Ya bandibu na Saint Denis yaka makasi trop, faut contrôle yango. Est ce que venso akoyebisa biso ke basimba ye? Tomonaka bagarda badanseuse ebele na kati ya lupango. Omona garda badanseuse aya po alia bio. Anani? Alia bio. Je ne pense pas que ezalaka bongo. C'est une question d'organisation. Artiste na artiste azalaka na ndenge arefléchisaka makambo na ye. Peut-être alingaka te bazala na distraction, po toyebi badanseuse, premièrement balingaka masanga kwiti. Parce que artiste akotala bano baa na talent, so natiki bango bazala na bandako na bango, bakoperdre batalent oyo baza nango, de peur ke babandotisa bakwiti, bakutana na bamibali moko ya bakizengi oyo ta biso, bakozala bango bénéfique te na bavie na bango. Na place na sauvegarde makambo oyo, likabo oyo Nzambe atie na kati na bango, mieux vaut na garder bango pour ne pas s'embrouiller. Bavanda pa na ngai. Pour ne pas s'embrouiller. Est ce que ezala peu vrai masolo toyokaki kofulu asimbasimba badanseuse? Kosimbasimba, c'est faux. Mais badanseuse bazala encadré place moko epa artiste musicien. Oui, baza encadré pour ne pas babebisa likabo oyo Nzambe aza na kati na bango. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bienvenue à vous qui nous suivez du partout dans le monde. C'est l'heure de votre émission Clégy Show, Clégy Motor, l'émission qui vous actualise, qui vous donne des informations. Un grand merci à toi, Arnold Matumoune, qui est derrière la caméra, toujours. Encore une fois, joyeux Noël à toi et à mon boss, le général manager Clovis Fimpa et Maman Doris. Encore une fois, joyeux anniversaire à Mayamoto Mayatuma, M. Mdiwa, Tosomba Mdiwa, et encore à Mantimba, Mandouzi, bah, joyeux Noël na bino. Gianni Tambo Business, Sam Koukou, Coffre-fort Europe Mobimba. Bah, joyeux Noël na bino. Je suis pas seul sur le plateau, je vais partager mon plateau avec Longue Jambe, oyo ndenge aza boye, oyo eza lokwa ye oloba liloba suka. Liloba suka oloba ngo nde awa, parce que Manike déjà abazoya pour 2 semaines, atinde na makala. Après ayebi nde nini aosala mpona bomoi na ye. Je sais pas si Arnold Matumuna est déjà prêt amemanga epa invité na nga, mais oyo eza chaud chaud. Longue Jambe, nga alingi chaud. Chaud. Moto. Ouais, merci Bonjour beaucoup. D'abord. Merci beaucoup, bonjour. Merci Puis, bah, aussi. Joyeux Noël. Joyeux Noël à toi aussi. Joyeux Noël na ba abonné tout ya Congo Esengo officiel télévision. Joyeux Noël à Officiel plus. Plus Télévision. Et puis joyeux Noël à le général manager Papa Clovis et Philippe et Maman Doris. Joyeux Noël à Djibril Bia qui est le plus jeune entrepreneur du monde, BHK Business Achat Parcelle. Et puis merci na Parbus événementiel, le PDG Guinéen. Parbus, location, véhicule, podium, instrument, écran géant. Parbus, et puis il y a Willy Moucheni, Code Mboka, Gentil son bourgeois plan B, honorable Justin Mompolo, mon président Christian Moukouti Azala Patriote, Cédric Moulumba, le Bogard de Lyon, et puis VP Eric Mouzali. Bah, joyeux Noël, Nabine. Ah, ok. Rapidement, longue jambe, tout bandapina. Affaire moko moko. Affaire Maniké, au batutu bota la biso. Maniké, déjà lancé message na ye. Tango, oh, ya Kinshasa uniquement pour na yo, musée qui nous finalité à Kanda, faut ba kanga bino, c'est par rapport à quoi? Bon, par rapport, on a évité, Babylone azomela na Saint-Denis, ya Bandibu, on a évité yango ndezo, mais maïna ba kwiti ya kotenir Abi ba surtout yo akonyoka lo fort ayebi yo bien. Malheureusement, moto aza na ye affaire ayebi ye pe bien. Ça veut dire, ba français baloba eloko moko, mieux vaut un démon que tu connais qu'un ange que tu connais pas. Donc je pense que C'est-à-dire na kati ya makambo, po Na ba kati ye, ye ayebi yo Très bien. bien. Donc ngai na ye pena toa ba démon toyebani. Toa ba démon oyo toyebani. Oza courageux oyebi? Na ndeni? Yo ozo manquer mutu, ozofinga mutu. Nazofinga mutu te, nazo critiquer mutu. Critique sikoyo ezalaka na déontologie. Yo oza ba preuve. Oso ba bi sikoyo olakisaka Maniké, ase drogaka olakisa. Na olakisa ebele. Na olakisa tina banganda. Et surtout Ka na na banganda, c'est trop petit. Preuve tangible. Po so oyo olakisa mutu ke o amela awa, oyebi eza preuve te. Preuve moko ekolakisa ke ye atiaka biloko oyo oloba. Naza na ba émission oyo azolala pongi en pleine émission. Preuve yango wana. Aosala émission azolala. Oyebi te ke ya preuve te. Oh, mais ça Combien de preuve. fois, Est-ce combien que de fois ngai na yo na plateau ya Congo Esengo awa totourne émission pena na nimba. Te, eza na konimba ya fatigue, na konimba moto ase drogué. Parce que Manike ye moko début ntango abanda kosatake na nga alobaki nayebi eloko kofinga nga eza na mela ya drogue. Mais na ndimaka na nga mpo na mela yango. Donc ça veut dire preuve eza deya maloba ye moko alobaki amela yango. Preuve yango wana. Et puis deuxièmement, j'ai une photo oyo nakanga ye brisque ayeba kutu te. Ke aosala yango. Azozwa yango azotia mpe na ndenge ya papier. Photo wana ezali. Donc so na bino acloué ye devant justice baokanga ye. Bamelaka eloko oyo mibeko epekisa. Mabe oyo Manike asala oyo eza neti nini? Bozala ne na bolingo. Vous avez vécu des moments forts en amoureux. Malheureusement, je te permets pas ya ko affirmer eloko moko boye oyo bato bayebi ke ezala base et puis ye moko alobaki ezala base, donc c'est un peu ça. Mais en réalité, je ne sais pas. Je me permets pas de quoi parce que tout le monde a ba bise. Ezala base et puis ye moko avoue yango ke ezalaka base, asala yango na bula fula nga okenga mpe nasala yango na bula fula ye. Yo ofula Manike, Manike asala yango na Ida Fula. Très bien. Donc boluka boyebana na miso ya bato. Très bien, ezalaka mpe bongo démarche yango. Ezalaka mpe nake mokili et Ezala comprendre eloko avantage moko. pa nani, désavantage pa nani? Je pense que ezalaka bénéfique epa na ye. Par rapport à nous. Epa na nga ezalaka désavantage. Par rapport ya nini? Oko expliquer biso. Bon, ye ezalaka avantage ke apesi bise na jeune garçon moko boye oyo aza na avenir molai. Nga ezalaki désavantage parce que avenir eza molai, opesi bise na motu moko oyo aza vraiment exemplaire te na mokili si on, si on, si si Donc si, c'est pour si faut cela dire. eza avantage plus epa na ye. Epa na ye, désavantage epa na Désavantage epa na ye. Ok. Sikoyo nabi ntango oyaka pene ozocritiquer motu, ocritiquer, ocritiquer, ozweli yango temps, oyebi mpeke motema esuka, excès de critique ekóma haine. Motema okosuka soki moto aza inconscient to inconsciente, mais moto aza mena conscient, soki baocritiquer ye, faut atala mpe parti nini bacritiquelaka nga mingi de peur ke na relever défi. Quelle est l'importance ya koexpliquer bato ke Manike amela drogue? Importance nango eza mpona kosauvegarder carrière ya Prince Babia Ah, ainsi ke bana na oyo baza biologique. Nabizela nano carrière ya Prince Babia, basala yango ensemble na mama bango. Basala yango ensemble na mama bango te, mais mabe ya mama ekoma olie Prince Babia. Mabe oyo To Prince Babia eloko nini asalaki ya bien mais mama kalanga. Mais Prince Babia akatana na Vodacom Best pona mabe ya mama. Oyebi te ke ba artistes mosusu ba cotiza te na makambo ya Prince Babia. Expliquer nanu. Nga nakende pa artiste moko pour ne pas citer kombo, naloba te po nakobimise mwa ja. Aloba pena ke ye ako soutenir mwana Manike te po afingaka ye. Mais eza bénéfique te pona carrière ya mwana. Yo kanisi Prince Babia ti ase revoltaki akoma oyemba ba ki eh, ba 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 regarde moi ya Ferre. Parce que a comprenait que maman na bango akomisaka ye mal aimé par artiste Fally. Donc ça veut dire en tant que frère ya Prince Babia parce que famille ya Manike ekoma comme deuxième famille nanga. Ça veut dire famille on a partagé nango trop à part famille nanga eza famille ya Manike. So nalingaka te namona mère azo bomaka CV ya Prince Babia oyo ngai lelo nalingaka namona Prince Babia makambo ne pe kende liboso. Mais fort oyo osalaka ezalaka nini yo en tant que moto wanda ozala na mama na ye ke Prince Babia réussir na eloko wana, ba démarche no ezalaka neti nini? Oyebi ke ba démarche na nga oyo nasala mpo Prince Babia, moto asala promotion ya Prince Babia koleka nga aza te. Promotion ya Prince Babia, ça veut dire nasala émission chaque jour nalobelaka ye, nasala ba vidéo chaque jour nalobelaka ye. Ngai kutu nde na banda kopousse Manike tosala vidéo tolobela Prince Babia numéro je pense ezalaka 19, tolobela ye numéro 19, tosaleli ba vidéo promotion. Ngai nde nazalaka comité ya recherche ya kokende luka ba artiste ba soutenir Prince Babia en terme ya kopesa balar po to voter. Ngai nga nakonda mpona makambo Prince Babia. Olobi oyo bapesa, oyo bamisa, oyo bamisa bala neti artiste mo olingaka te, ta mosusu totanga kombo ni bwaka na baproblème personnel. Non, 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 na problème na artiste moko te. Naboyaka kotanga kombo ya motu moko, eza bina file, parce que lelo bato batala biso bayeba. J'ai une émission nasala na frère mo awawa na bakanda na ye, azalaka azalaka nango, asala alobaki asili kaka bakangisa, nasala boye nabaka pour que tozala bien. Makambo makambo na kombo ne ya lisu na makambo na ngai te, de peur que te makambo wana. Bon, de peur que ezala mambo ya classe. Yo mona makambo oyo tosalaka yaka, yo lala ya na kisensu, olamuki mbambo okangisi. SM. Yaka bongo. Est-ce que artiste éducation civique et morale. Artiste bina filet asutena. Eh, OK. Apesa biso 200. Crisco Luvandi ayebi. Basiti ya Kapashi basutena. Ba Frank Stemay basutena. Donc parce que réalité Frank ako soutenir mwana Manike. Pour Manike asala ba émission afinga Frank. A traité de tout sauf eloko te. Azaka PD. Ozo comprendre? Fallait ba soutenir te. Bato ya prétendant bango wana. Bato ba soutenir bazale belé ba Robino pa apesa mbongo. Maestro Fabregas pe apesa mbongo. Cappuccino le Bogart pe apesa la. Nani susu Inos bikutu tobenga mutu ne moya bureau aloba ya ko soutenir mwana Manike te afinga ye. Ozo comprendre? Mais ça veut dire makambo mère asalaka ekolaka mwana po Prince Babia a réussir peut-être na Vodacom. Parce que biso oyo tose pumona totsa corps et âme na makambo ya Prince Babia po a réussir, a réussir ça te. Donc selon nga namona on dirait nasala musala moko boye oyo to bénéficier nango te. Parce que ntango naotala boye mère azalaka wana mpona kosalaka mabe po Prince Babia a émerger te. Tu sais Prince Babia alongwa na la team wata po ani? Parce que Manike bazalaka na problème na Karine Mokonzi. Sérieux wana Karine azalaki parmi ba proche ya département communication. C'était pas Kisindjora. C'était Manike qui était à la base. C'était Manike bafinga na Karine eleki akomo finga na wata. So yozo finga leader et orchestre au moins no azala. Bon sani, le choix est clair. Faut mona longo. Parce que autant mona zo telenga na Kinshasa. Po mère na bango soswani fongola nzela te. So nga na ozala wana te derrière Manike pour na soutenir ye na makambo Prince po bazo zala gagnant te. C'est ça. Yo na Manike eloko esalaki bokamwana bo travailler lisusu ezalaka nini? Na comprendre que na travailler na mutu moko azo comprendre te tozosala nini. Parce que Manike bande comprendre te tozosala nini. Très bien. Parce que on remarque on a ba biloko nini. Na ba inconscience. Bokoza na émission fallait bo tourner na ye. Ekota na Manique de John Tokos officiel. Mais azo préféré asala na Afrique elenga Mike Lokamba to na film na film Ken Piano. Ba Mike Lokamba bango moko bazo yebise avant tourner pa na biso tourner na pa na omo. Mais tellement ça soifé d'argent, ayebi que kuna on 20 $ ya cash, awa ozwa mbongo na fin du mois. Tala ce que mutu a réfléchir bon. Ça veut dire mutu azo se sacrifier 1000 $ pour na 20 $. Wana nyonso soki ezali baifa bombe, donc aopréféré oyo akashe po akenomela baputi. So moto abongo, nga na otravaille ne ndenge, alors que nga na oprétendre to travailler mpo tokotisa, mais ozobule otravaille no libanda. Donc eloko boye koya neti actualité ya makasi, mais apréféré apesa yango libanda olie apesa na kati. Ezali ba inconscience. So wana kotravaille te na moto aza inconsciente bongo. Tu te reproches de quoi na ndenge ti Manike akomi na point kefa kanisa? Je te reproche de rien, je me reproche de rien, pardon. Yo oza parfait, oza clean epa na ye? Parfait, non, mais yo osalaka Manike bolamu? Pas, oui, bolamu ebele. Nga na mabe te epa na ye. Epa na yo oza, epa na yo? Jamais, au contraire. Soki oye epa na nga, aza mama mabe. Mabe omaniki asala eza nini? 5. Mosala bolamu oyo osala. Mosala oyo nga nazoluka peut-être to bénéficier, ye azopréféré nde apesa actualité na bato mosusu oleke ngai. Okoyebise moyebi ke lelo oyo Manike faut azala reconnaissante envers nga, parce que lelo poto oyo akei, nga nazofaire partir na yango. Na ndeni? Mais lelo oyo ti Manike adosaka bombe, c'est grâce na ngai. Nga nde nazozaba na mare te, komela yango osu mingi te, mela yango ata mwa moke, esala o bien. Bato bakoma omona mpe mutu Binta More, nazotinda baplante ezowuta Brésil. Soki ye na Kinshasa, mare atekaka nyonso na baparfum. Nga nde nayebisi te: mare, tiaka yango, esala o bien mpona baémission. Yo nde moto oyebisa Manike abando tiaka? Mais bana na ye mo bakoloba nete neti Jonathan avivaka mpo na mama ya bango, aza na temps te ya kolobela mare bo. Jonathan mpo avivre, il faut mare na bango. Jonathan, bana mpo bavivre, il faut mare na bango. Prince Baba, il faut vivre, il faut maman. Donc baza na temps te ya kolobela mama boye, parce que badépendaka na ye. Banda obimisa sikoyo ngai so oyo oyeba lokoti olonga nzambe, yo beta boye. Ntango yo oloba, tosoutenir yo, kasi bongo ti so moto asoutenir bango ya bongo ke mare azocomprendre te, mais yo ozofaire comprendre ye. Il faut bazaka redevable envers nga. Ozela yango ndeni? Nazosela nini? Plainte wana. Aza la bienvenue na Kinshasa et surtout, mais je ne suis pas sûr ya koya, po bayaka Kinshasa soki mode de vie na Kinshasa ezalaki bien. Yo oya Kinshasa nani, Manike na Kinshasa bandeki kokemba. Makasi. Malgré Manique de John Tokos. Asufra makasi. Bayebaka moto azovivre na place oyo alalaka, ndako oyo moto avandaka, nde ocomprendre ke aovivre. Moto avandaka na studio azovivre nde. Bosiko bana nyonso to bavandaka? Balalaka wana ti mosusu na véranda. Mais je te dis la vérité, je te dis ce que je maîtrise. Bana ya Manike na Star le Roi Prince Babia? Misusu balalaka na véranda, mosusu na ndako, parce que ndako eza moke. Ye faut balalaka ye nana, misusu faut balala na véranda. Baosiko balala na véranda eza banani? Biso toza na posa bato. Bana mibali. Nani, nani, nani? Bayebi bana, bayebi Jonathan, bayebi Prince, bayebi Tom. Bana mibali ti. Balala na véranda? Mpo na palais, place olala ya te. Merde, alali na mwana mwasi. So ntango akoya devant nga to ntango azolobaki aya koporte nga plainte, bana mo baotala langue sam kuta aloba makambo malamu po asunga biso. Oyo oyo porte moto abongo plainte ndeni? So ntango oya na plainte yango, oyo olakisa bainjure nga na finga. Manike, bato balobaka batikela bao lupango na 12 porte na Bandala. Olobi? Manike, bato balobaka, je dis bien bato balobaka. En communication déjà balobi ezala c'est que information eza fiable. Histoire est une science. C'est-à-dire balobi mpe ezalaka information oyo bakopozele mutu question. Très bien. Mais toyebi mpo toyoka Manike batikela bango lupango ya 12 portes na banda. Théâtre de chez nous, Maboke ve Kwedi. Ye mo mpe aloba yango. Ve Kwedi, Maboke ve Kwedi, Maboke pena théâtre elekaka na RTNC wana. Donc lupango na Bandala ezalaka te? Luvunu. Nga navanda wana Luvunu. Te, nga na biboye. Nazala na Bamanike, palais eza te na Bandala? Luvunu. Nazala na Manique de John Tokos officiel, nayebi yango. Navandi na sope 6 ans. Ovandi wapi? Na Manique de John Tokos officiel. Kasi siko na kovanda 6 ans wana pembeni na Manike? Na mwana lupango te. Ye moko abanda walala? Na Kikuku ti. Kikuku yango mpa banani? Olobi? Kikuku mpa banani? Place oyo abanda ofutela ti. Manike ti akeya, banda ofutela? Oh. Afutela mwa eloko mwa mokie boye na Bandal ti, ya 1 mètre carré boye na Bandal, bakote lokola bapumbu kuna. Bandal asuka kuna, place Bandal tout na Selembao kuna. Manike azala mwasi ya bawili Musheni? Olobi? Manike azala mwasa ba Willy Sauvegarder, sauvegarder bakoma ba ya Willy Musheni. Ya Willy Musheni, c'est un père de famille. Mais mutalo bango za ye. Ya Willy Musheni aza mobala Marita, père ba Chloé Musheni vraiment. Ero ozotanga komba Willy Musheni na makambo ba bêtise boye papa. Protéger patron ko. C'est un grand mécène na mboka na biso quand même. Protéger ça bien. OK. Merci pona wana poison. Ko na nyoso to Manike aloba wana ke ya Willy banini batika eza bon. Manike aza mythomane. Mythomane, c'est une personne oyo akoloba ana tongo bena pourquoi? Aza mythomane, bato tout déjà ba comprendre aza mythomane. Donc au lieu kuta ko revenir nango ezati. Parce que bato tout ba yebi aza mythomane. C'est un peu ça. Ah OK, c'était là sur l'affaire Manike et Longue Jambe. Ouais. Mais Longue Jambe muto ya martelé makasi zayo. Muto azo faire face na ya yebi. Ça veut dire biloko azomela na scène de il faut contrôler. Zela la silisa, n'aie pas peur. Père ya nini dans un endroit. Ne sois pas pressé alors. Très bien, merci. Longue jambe. Clégigéisme Komboso. T'as la caméra. T'as la moya Arnaud Matumona. Manike alobi surtout yo. Nayebi yo bien nyongo penza. Nana posa ota la caméra oza lokolo ota la Manike. Manike nde mutu na caméra. Très bien. Na pesi yo 1 minute. C'est-à-dire 1 minute 30 secondes ya o répondre par rapport à vidéo. Muto yazo faire face na ye aidé. Mon colonel de longue jambe baptisé par Yemo. Ngana Lili, blague te. Vrai ombre na ngai. Et puis ngana yebi place ko simba e polela. Au moins na na simbi e boleli. Na yebi place na ko simba e polela. Mais biloko zo mela na Saint-Denis, ya bandibu contrôlant ko biloko wana ya makasi trop. Ya bandibu na Saint-Denis. Ya makasi trop, faut contrôler ngo. Parce que muto zo faire face na yo yebi mon colonel. Oyebi place ko simba o polela. Mon colonel de longue jambe aboma. Yeah. Donc ça veut dire loyenge ozo sala yo moko yebi ke e ba nani azo sala loyenge. Muto na so na ye. Muto na so na ye. Loyenge ozo sala. Qui oyebi muto ozo sala ye. Omo bango tanga kombo. De longue jambe ko banga plainte au 15 jours de longue jambe et surtout na Congo. Na deuxième mandat président Fatshi. Atoza tort. Naza sûreté que naza tort. Naza mena na créneau nanga. Place naza wana pena na na bande nanga na créneau nanga. Mo bango tanga kombo. Nazo bango tanga kombo te parce que yo tangi déjà muto na oswa na ye. OK. Donc tanga tangi kombo te bato yo yebisaki déjà muto na oswa na ye. OK. Donc ça veut dire a banque ça de longues jambes te, de longues jambes pas aka pere te toro te oswa yo gelo mo ba akolenga. Mais aya pena Kinshasa, tu es la bienvenue à Kinshasa. Pour venir porter plainte na bakombo otangi musée ki ndingo lité à Kanda et surtout longue jambe. De longue jambe nde o affirmé ou martelé. Mais voici longue jambe mon colonel. Na ozela au devant justice. Encore le 4e ré ça bien. Tout Ah, la ok. nani a coulé. Longue jambe, c'était là l'histoire et arrestation. Oh, déjà plainte fait Arrestation arbitraire. Manike soko otala biso l'émission. Nalimi naloba mpona bato balala balamu. Très bien. Donc so batali biso na ba TV na bango ayeli mpona kanisa moto ya. Ah. Oui. Boa pena na ba relation. Très bien. Dieu vous a aidé, Ouais. comment la bato. Mais mes frères, mes sœurs, so bosala yango mpona ba sentiment bato bamona oyo mosala. Donc compliqué mutu moko na monde ya télé oyo bato Très bien. bandima te. Très bien. Nde kaka nasala show, okoti sikoyo na bien wana mayele ya kaboshe eza wana ye ba mami na oloba. Ba Na osopelo mama lo. bimisa. Ah, Ba olala na lo. ba olala pena na lo. Très bien. Deuxième sujet na biso eza affaire Cuiste. Très bien. Cuiste Ancien. Poulet a sali sortie médiatique alobi po akota quartier latin Koffi Olomide ba signer un contrat faut Koffi Olomide asimba. Donc ve asimba. Très bien. Amona que contrat wana eza bénéfique te mpo na ye. Et puis elle a quitté. Un mot sur ça, au moment où Koffi Olomide aza pena na mama si so wapi baolekisa ngonga makambo ka eyaka mwa te, baotraumatize mpe mama si. Merci vraiment pour ta question. Nga, premièrement, babiloko ndeti ya bagenre wana, namona yango manque à respect, manque à respect à l'égard ya icône ya musique ya Congo. Yango lelo oyo baKoffi Olomide bazomérite barespect, baomérite barespect. Yango bakonzi na biso, il faut koprotégeaka baartiste musicien oyo bazomérite protection, parce que lelo déjà, ntango ozoya ko critiquer to koinsulte Koffi Olomide to kotenir bapropos mo oyo so batuni oyo bapreuve eza te, faut koyebaki oza devant ya ambassadeur culturel ya mboka. Bato bapesa ye titre ambassadeur culturel eza baautorité congolais. Basimba. Oza comprendre? Alinga napesi Sandra na. Bambote. Lelo oyo, lelo oyo, ntango ozoya kocritiquer Koffi Olomide oyo aza père de famille, aza na bana na mwasi na bacharge oyo gouvernement congolais, Congo nde epesa ye charge ya ambassadeur culturel. Nga na omona yango, gouvernement eprotéger bavaleur te, parce que Koffi Olomide aza valeur ajoutée. Koffi Olomide aza valeur ajoutée. Nga na bi po azocritiquer Koffi Olomide. Po azocritiquer Koffi Olomide te, po azo Mais outi obimisa mo critique. Po azofalsifier, parce que so bamemi ye devant justice, akobimisa bapreuve. Makambo azoloba te, preuve ya obimisa ezalaka pardon, parce que Congolais to azalaka na stock ya pardon, atambolaka nango. Congolais tout, Koffi Olomide na minute aza concentré ya makambo na ye, azosala baconcert. Je pense qu'aza na Afrique awa, azoprépare baconcert na ye. Mais yo awa ozo falsifier makambo moko boye à l'égard ya Koffi Olomide oyo so basengi yo bapreuve, ozala nango te. Et puis ntango ozoloba déjà ke bosala contrat na Koffi Olomide, Koffi Olomide aza parmi baartiste intelligent ya Congo. Ça veut dire Koffi Olomide bokosala nde jamais lisolo moko verbal, bokoma, parce que papier bokoma na Koffi Olomide, ozoyela biso ngo te na TV. Quand tu expliques mpona bacritique venant de cuisse de poulet ya Koffi Olomide, tu oublies yo moko mpo critique amani te, outi obenga. Te, wana eza critique, mais oyo nani? Mais tu as appelé ce que cuisse de poulet fait des critiques. Te, critique te. Yo mposala. Critique te, eza impolitesse à l'égard ya moto aza na grand frère na yo. Yo age mona mani. Olobi? Yo age mona. Te, ezodépendre na makambo oyo tozosala. Neti nga nasalaka eloko mpona koprotéger Manike na famille na ye, parce que ye azosala mpona ko insulter Koffi Olomide, parce que azosala wana eza insulte. Soyebi kilo moto afundi, oyebi kosala makambo mpo protéger. Na protégeaka ye na famille na ye, na protégeaka bango. Lelo oyo Prince Babia, peut-être ndenge azonga monter na artiste Fally, parce que ngai nasalela ye badémarche ya bien. Yo moto osala ye badémarche? Mais nasala yango. Bawelani na artiste Fally? Bawela eloko te, bawela kaka ke mama bango asalaka mabe, yango bakoti mpe mwana na saki wana. Me nga sikoyo nabima mpona protéger mwana. Nalobaki papa na mama so baswani, bakokotisa ngo na motu ya mwana te. Ça veut dire Fally Ipupa aza sansa koyeba ke Prince oyo aza mwana na ye ya baartiste musicien ya Quartier Latin na sens wana. Ça veut dire cuisse de poulet, Koffi Olomide, c'est un grand artiste ya mboka na biso. Il faut avoir du respect à l'égard ya moto azomérite barespect. Ntango olobi bosala contrat na Koffi Olomide, je pense que contrat ezalaka par écrite, contrat bakoma yango. Donc ntango yo ozoya devant caméra, ozoloba boza na contrat oyo bosala na Koffi Olomide, yebake Koffi Olomide akopoursuivre yo na justice. Ntango okóma devant justice, baosenga yo preuve oyo ezolakisaka Koffi Olomide alobaka avant travailler na Quartier Latin, abima na yo, baosenga yo preuve wana. Asimba. Mais soki okozala na preuve te. So tolinga langage wana olie, tokende mosika. Soki okozala na preuve te ke Koffi Olomide ayebisaka yo asimba, okende prison Makala mpo oza na preuve te. Ça veut dire biloko bozomelaka, ntango so omeli diamba avant osala émission, il faut contrôler bapropos ozotenir. Kozalaka te omeli kaka bangi na yo. Epesi. Amelaka diamba. Alobango na émission noli ke nga namelaka diamba. Alobango ti namelaka diamba, et puis namela eloko nyonso ezalaka na alcool, parce que motu ntango omeli biloko no ezalaka na alcool, il faut yeba ndenge okoprotege yango de peur ke odépasse baborne te. Poso odépasse, bakopoursuivre yo na justice. Olakisa bapreuve ya makambo oloba, parce que ntango ezala te, osukaka cpr 4, bakende orééduquer yo. Po réalité famille no éduquer ou bien te, il faut soit siko rééducation na CPRK. Longue jambe. Ah, cuisse de poulet. Ah. Bakende ko rééduquer. Il faut azwa rééducation. Oyebi ozotake moto, otake na baboti na ye. Mais na otake na baboti na ye, Clégie Show, tozonga 5 ans en arrière. Parent nini oyo akolinga mwana aza danseuse? Parent bino boti mwana yo, olobaka te so okoli ozala danseuse. Te 5 eza na pembeni pembeni ya po ba merveille ya Mado bayaki. Kasi nalobi boye, parent nini akolinga mwana azala danseuse? Parent to ayebi ke, parent to ayebi ke ki danseuse eza kopa ba illettré, ki danseuse eza kopa ekomisaka bana biso bandumba. Parent nini? Eza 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 na baka. Eza na baka, mais na Congo te. Ah. Na Congo eza exception. Leader to abima na danseuse. Il y a des danseuses oyo batanga. Il y a des danseuses oyo baza bilanga ya baartiste. Ya na beat. Danseuse. Papa Wemba, Papa Wemba, Papa Wemba, paix à son âme, a une danseuse, elle s'appelle Bénédicte Chocha. Bénédicte apesaka cours ya danse na Institut française. Ka nde bomonaka ye wana. Kasi mais en réalité, hein, na règle ya jeu nyonso, exception ezalaka. Kasi wana Mais exception, exception ezalaka eza profession na ye. Exception en réalité ezalaka minoritaire. Exception ezalaka na majorité te. Ozo comprendre? Exception ezalaka minoritaire, exception ezalaka na majorité te. Donc ça veut dire, il y a beaucoup de danseuses oyo baza bandumba, baya kopa danse mpo bavie esimba te. Akoma danseuse mpo classe atanga ya malonga te, aza mayele te, abala mpe te. So ntango ozoloba ke badanseuse tout ya Quartier Latin, yebisanga danseuse nini abonga? Nayebi te. Ye azolie kobonga kaka na matériel to sue ya mwasi. Kobonga ya mwasi nyonso ezalaka ndako ya libala. Richesse ya mwasi, libala te. Richesse ya mwasi ezalaka libala. À part libala, mosusu eza te. Soki ye azoloba badanseuse tout balongwa na Quartier Latin babonga te, nakoyebi so neti danseuse moko ya Quartier Latin azalaka na Allemagne, abala mondele, bana bana 5. Kisinjora mpe d'autre part, so tokei, tozongi, Kisinjora tozomona ye aprie na kati émission. Ah, Fally amemi nga poto, asimba te, asimba te. Mosusu ezalaki baleader mosusu nde basimba simbi, basimbisimbi, basimba mpona ya poto na ye, poto ya san basimba. Est ce que venzo akoyebisa biso ke basimba ye? Ti omonaka bagarda badanseuse ebele na kati ya lupango. Mona garda badanseuse aya mpo alia bio. Nini? Alia bio. Je ne pense pas que ezalaka bongo. C'est une question d'organisation. Artiste na artiste azalaka na ndenge arefléchisaka makambo na ye. Peut-être alingaka te bazala na distraction. Po toyebi badanseuse, premièrement balingaka no masanga kwiti. Parce que artiste akotala bano baa na talent, so natiki bango bazala na bandako na bango, bakoperdre batalent oyo baza nango, de peur ke babando tia bakwiti, bakutana na bamibali moko ya bakizengi oyo ta mosusu bakozala na bango bénéfique te na bavie na bango. Na place na sauvegarder makambo, likabo Nzambe atie na kati na bango, mieux vaut na garder bango pour ne pas s'embrouiller. Bavanda pa na ngai. Pour ne pas s'embrouiller. Est ce que ezala peu vrai masolo toyokaka Koffi Olomide asimbasimba badanseuse? Kosimbasimba, c'est faux. Mais badanseuse bazala encadré place moko epa artiste musicien, oui, baza encadré pour ne pas babebisa likabo Nzambe aza na kati na bango, na sens wana. Ah, ok, longue jambe. Déjà, nous chutons petit à petit vers la fin. Nayebi te nde nini nakotenir bapropos. Napesi yo 2 minutes. Tala mpena caméra, lokola osola na cuisse de poulet. Wana eza rubrique oyo ekota na Clégie Show mpona 2024. Na bandi yango mpona yo. Très bien. Oyeba 2 minutes ya osola na ye mpona bapropos oyo auti kotenir, soki eza bon ou pas. Bon, bapropos oyo atenir déjà, cuisse de poulet, yebaka Koffi Olomide aza grand artiste ya mboka na biso. Et puis il faut kozala na respect na bato basala un plus na culture ya Congo. Po lelo oyo, cuisse de poulet, osala un plus te na danse ya Congo. Osali no un plus te na danse ya Congo. Bo bato bayebaka ye ndeni? Po CV na yo na badanseuse ya Congo eya faux CV. Po nandimi te mobali moko akozala place oyo aza arêve kobala cuisse de poulet na buzoba oyo cuisse de poulet osalaka. Nga nayebi ba danseuse bolataka mabe sur scène, mais hors scène bozalaka ba mama na ndako. Mais nga mona bana ba vidéo ya Cuisse de poulet na palais moitié ni. Donc ça veut dire oza exemple te. Ok, mwana mwa ko fana na ndako aloba ke nga pe lobi na rêve na bina lokola Cuisse de poulet. Oza exemple te. Mais je pense ba jeune artiste na ndako Koffi Olomide aza exemple na bango. Oso ba vandi na baloba te tosala musique po tokoma na mbongo lokola Koffi. Baza tala. Na oyo ba rêvaka bakoma lokola Koffi. Baza ebele. Parce que n'oubliez pas, avant komipesa kombo patron ya musique ya Congo, il faut emonana ke ozo ko apparaître patron. Donc Koffi Olomide, il est le patron ya musique ya Congo. Et puis ba Koffi Olomide baza bato musique elesaka au nom que ba artiste oyo bazaka balesaka musique. Donc Koffi Olomide akomi patron na musique po musique elesa ye. Mais il faut avoir du respect na mutu oyo bato ba rêvaka. Nata mosusu yo oyo mwana moko tako vanda ndako alobaki nakoma lokola Cuisse de poulet. Soki mwana moko afandi na ndako alobi nakoma ndumba lokola Cuisse de poulet, oui. Mais nakoma exemple lokola Cuisse de poulet, non. Parce que Cuisse de poulet déjà oza exemple te ya ba danseuse oyo babina na ba orchestre nyonso, ba différentes orchestres. Donc il faut avoir du respect na bato oyo baza ba icône, il faut avoir du respect na moto oyo mboka epesi ye chapeau ya ambassadeur culturel. Donc prochainement ko répéter te na ba propos oyo. Faut ba propos oyo, je pense que ememo musika ata ndenga na lobi. Longue jambe, nous sommes déjà presque à la fin de cette émission. Bah, joyeux Noël, nous, bah, meilleur vœu Noël. Bah, joyeux Noël et bonne année. Na ba tout balandi biso partout à travers le monde. Bah, joyeux Noël, na ba chroniqueur tout, na ba chroniqueuse tout ya internet. Bah, joyeux Noël na bino. Et puis bah, joyeux Noël na ba leader tout ya musique ya Congo. Na ba coin na bango en tout cas. Mutu na mutu na coin na ya sali vraiment effort ya kobimisa musique ya Congo. Place au tam surtout satandaki. Plaisir makasi, je pense que tous les artistes congolais décembre déjà, il y a des artistes congolais au bazo vous savez ba disque. Boza ba bienvenue na marché des disques ya Congo pour nous faire agrémenter ba festivité au ba temps au toujours les Maestro Fabregas, ah ba félicitations na yoki Robonzele. Robonzele. Ils sont mystiques. Très bien. Générique wana, Ah. Moi j'ai eu la chance yo yoka ndambu mais même si nous maestro Fabregas au sala makambo mombo et Très bien. J'ai on est moi ndenge mo. J'ai on est moi ndenge na yebi ke ya sala musani pe bien. Et puis ba mbote na batutu ba lingaka de longue jambe partout à travers le monde. Mon numéro c'est plus 243 90 69 092 17. Plus 243 90 69 092 17. On a aussi des longues jambes pour plus de détails. On est arrivé à la fin de cette émission. Merci à toi, Longue Jambe. C'est un devoir. Déjà, couper sa petit espace, tout en maillot. Faut tout signer la merci. Bah, joyeux Noël et puis bah, meilleur vœu na biso, na batuto, batala rabiso, surtout na babonné nous surtout. Il y a Keyo télévision. Merci na bato batali biso. On se voit. Mokolo oya. Tout le monde.